Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière en RDC. Pour la vente, l'achat, la gestion, l'estimation et la mise en location de vos biens meubles et immeubles, contactez l'Agence congolaise de prestations. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des ça. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers le milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des ça. Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi, je suis pas allé, je suis péché encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rue, je deviens reine. Quand je suis dans le Mbote libota, libota na ngai, mbote na bino. Lelo na ye lisusu ko présenter bino eloko moko boye ya 15 000 $. Mais naza sûr bomona na avenue nde tozotambola, hein, tolakisa mpo tolobaki avant tolakisa, faut bomona quand même quartier, bomona baninga nde baotonga na bagauche na badroite, et puis avenue ndenge accessibilité ezaleli. Donc wana tozopusana kala te, tozokɔta na lupango, totala nanu terrain yango ndenge ezali. Nayebi ke ebele bakosepela na yango, bayike bakosepela na yango, bato oyo balingaka mapango ya bien, baterrain ya bien na baquartier ya bien. Donc wana awa bomoni avenue, tokɔta nao na terrain, bon, tozonga. Voilà, donc awa tokɔta sikoyo na terrain yango. Donc eza kutu terrain te, eza parcelle, parce que eza na mise en valeur. Lupango yango oyo nyonso bomona oyo. Ouais, voilà, c'est ça. Donc lupango yango oyo eza dimension yango eza 15 mètres sur 20, 15 mètres sur 20. Yango oyo tozotambola. Voilà, donc tozocontinue, tozotambola, moto nyonso azwa idée ya eloko oyo tozotala lelo. Eza terrain, eza parcelle, pardon. Moni mise en valeur yango wana, eza studio monene tafutelaka. Donc lupango eza 15 mètres sur 20, 15 mètres sur 20. Bomoni toye na badécamètre, bandeko bazomesurer mpona ozala na certitude ya dimension. Voilà, bomoni badécamètre yango wana. Voilà, décamètre yango wana. Donc déjà par rapport ya prix, lopango eza 15 000 $ à discuter. 15 mètres sur 20, 15 000 $ à discuter. Donc awa toza na commune ya Mont Ngafula, na quartier Mitendi. Donc toza na Mont Ngafula na Mitendi. Mpona baoyo bayebi bayaka Mitendi, awa toza après Pacific Palace. Donc après Pacific Palace ya Paul Bindo Mosambali, okomi arrêt oyo elandaka wana eza Grand Hotel. Après Grand Hotel, toza na arrêt Temps Présent. Donc nde place lupango oyo ezali. Courant ezali, mai ezali. Donc voilà un peu description ya lupango oyo. Donc 15 000 $ à discuter. Bomoni ndako ndenge ezali. Tobima sikoyo, bomona mpe avenue. Voilà, donc avenue yango oyo awa tobima, tokende ti pembeni ya macadam mpo bozwa idée ya eloko oyo bokoki kozwa mpe kosomba. Donc voilà un peu quartier ndenge ezali. Quartier eza bien construite, avenue eza très très bien, très très propre. Avenue eza plus de 5 mètres. Donc oyo ezolakisa ke quartier eza bien urbanisé, to avenue mutuka en tout cas ntina kati ya lupango. Donc so oye na mutuka, eyebaki ya mutuka na yo ti na kati ya lupango. Na bandeli awa toza na commune ya Mont Ngafula na Mitendi, Mont Ngafula Mitendi, quartier Kimvula. Voilà un peu. Donc awa tobima po tobima ti avenue principale, soit macadam. Mais wana nga na kosuka déjà awa, parce que oyo esengelaki koloba yango nde nalobi. Oyo etikali eza kaka kotala accessibilité. Pona mituka. Merci beaucoup. Bonne chance à tout le monde. Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière en RDC. Pour la vente, l'achat, la gestion, l'estimation et la mise en location de vos biens meubles et immeubles, contactez l'Agence congolaise de prestations et services. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer partout en RDC. Veuillez nous contacter. Plus 243 85 277 96 30. Encore. Plus 243 85 277 96 30. Vous souhaitez posséder un bien immobilier ou un logement avec assurance, rapidité et sécurité.